basse. Le temps va pécher à mort. Pour plus ça. Y'a moi là. Y'a moi niveau ça. Nakanisa, bozali kotala na liboso. Tribune eza ya koyinda. Tomoni bapaya bakomeli biso baza bapaya te. Pamba te bazali ba mama na biso ya église. Tozwi visite na tina nini? Mama na biso présidente générale AI ya AFKI. Ya association ya femme kimbangiste. Yende moto asepelaki lelo. Aya kosoana biso. Boli bomona ye eh? Biso tola makamu mingi ya kolobate. Pamba te sito solaki na bino. Tolobanaki deja. Lokola mama ayei. Ngana koloba eloko te. Mama ne muta koloba. Toyo kae. Yangwana mama aye. Mama reverani tiluli. Tango moni ye. Boye bakende ye mama na biso. Bo azali president general ya Afro. Olinga kaka kana loba, olinga kaka kana loba, olinga kaka kana loba, kikamboni ya jambe aboyi, eposara mbino kosira kome, sara kosara mabe, ngaina kiteli bino, pona koko, ngora bino, bandini kotika mabe, Gaira kite libino, kona kobo, kora bino. Wandi mi boti kamabe, boza la bando imama. Bolinga kaka kana roba, likamboni enzambe amoyi. Epo sana bino, bosira kome, sana kosara mabe. Gaira kite libino. Bona koko, gora bilo, bandi mi boti kamabe, mozara bando ibanga. Gaina kite libino, bona koko, gora bilo, bandi mi boti kamabe, mozara bando ibanga. Tata Monimo Santo. Ba mama oye! Oye! Ba mama oye! Oye!
ya solo na obo sale lingai, bo yambi ngai, na nzembo yo, nzembo soki na yokiango, na muna kaloko la putu, na matalikolo. Bo yamba la bilo ba nzembo na jete, ki nzembo ne mute tuta la nga makasi, yango na salaka soki matei, na senga ka mingi nzembo oyu. Ya solo bo yaminga na kimia bo pesi ngai pe mbote esengo. Mbote ya lokumu nga pe na zongi silibino mbote mingi na kombo ya tata mwana pe tata mwini monsanto. Na kombo ya tata mwana pe tata mwini monsanto. Ya solo ba mama na ngai bozali awa. Ba grand sœur na nga bozali awa. Bande kola ngai na zongi si merci. Ndengi na komela ki bino na kutana na bino to kwa kosolo la. Tolinga ko ya komite mobimba. Ba misu ba ke matanga tozana ngo na kitambo. Mama komina la kufela ki leki ba ke kuna bomoni nga na ina mwa reta na banana ko sindika bango tozali ko tambola kaka na bande ina ne pa na bino na tongo na soya ki na tata mo mo son na bi papa na zo ke ne pa bana no ya chete ki alobi ana kasa awa kaka nga binge ta papa na ke ne ba 17h30 na zo ke no ko sola na bango pona likambo tanga mi ya mama mwilu to yeba to ko tombola mama mwilu ndenge nini. Mama mula lingaki nini? Mama mula salaki nini? Atalingabi. Merci. Koma kuna. Osolona na bango. Opesa bango pe mbote. Ya wana toko yamba mbote ya kitoko papa simoki mbon kyangani. Moni monsanta pesa ngana meme pana bino bana jete ki. Jete ki oye. Oye. Mamo ya tata mo konza vula tindeli biso. Na kombo ya tata mwana pe tata moni monsanto. Na kombo ya tata mwana. Tamu la nenga baki na tata wona likambo ya mama mwilu. Ya solo toebi mama mwilu, mama nyoka maki. Tata simoki mbangu abanda ko solo la nkolo Yesu. Abanda ko pese musala, papa simoki mbangu abanda ko kima musala wana. Amone kina zo musalo na tangu sabatu ngana tanga tena ko koka. Tata simoki mbangu aboyaki. Kasi mama mwilu tanga abanda ko yoka ya tuni ye. O solo la kana nani? Kolo yese, tata simoki mbangu, abombela ki mama mwilu li lobate. Ayebi seke, nyos nengi baso ulanga lang kolo yesu. Mama mwilu reponsi na ya zongi seke, afwena ki kutute. Alobi na ye ndima, nga yi mwilu, na ko pesa o maboko. Li kamwane pesa ki tata simoki mbangu esengo, pe pesa ki makasi. E pesa ki pe nkolo yesu makasi, pote nkolo yesu. Ye ni mta unoko pesa musale pe ya papa simoki mbangu. Tangu, tata simoki mbangu, kolo yesu, ki li lobe ya mama mwilu. E pesa. Sa ki nkolo yesu esengo. Pe nkolo yesu, abombele ki tata simoki mbangu likambu moko te, akitisele ki nguya, apese ki makasi kwa ya kosela musala. Solusyon li bosu ya tata simoki mbangu kyangani, ezala ki mama mwilu. Kweti yene mutabaki na tata nima, nga la kopeso maboko. Se tata simoki mbangu azo yoga te mama mwilu azo banandi na kopeso maboko, a yeba ki te mama mwilu, akomona pasi. Ako nyokama, ako betama, kasi lukula sali solisola ngaye liboso, si kala ndima musala, tata simo kimbanga ndimaki. Aba ni musabine beta ngonga, tata simo mama mula bete ngonga. E sali vikolo, tata simo kimbanga kangami, mama mula tikali. Si tata simo kimbanga kendaki, tata simo kimbanga banga kite. Ebe kite solisola ngaye lukula tikali nankamba, nako kweya tena konsopele shekite, biso lelo. Ba mama, tozali solution liboso papa simoki mbangu, ezali biso ba mama to vandi awa. Soki mama mwilu te, nde biso to vandi awa, nde pe to yemi nzembo to yemi te, nde pe na tremi liboso na sola na bilo te, grâce à mama mwilu, andimia mona pasi, andimia beta malobi na tata ndima, nga la kopesa o maboko, tata simoki mbangu pesa ki esengo, andimi. Abandi musala, mama mula beta miyazoki. Mama mula zenga ki atela mbako lata. A zenga ki ata, etoko ya kotanda zula pongi, asela ki nangote. Kasa ndimina ya nyokama, kwete ngala toko wako vande sika oyu. Kwete ngala toko wako soba nzembo to yemba, glasa mama mula, totaka mama mula sika nini. Tovani saka mama mula na kiti nini jete ki. Totelmi saka mama mula sika nini. Topesa lokumu na mama mula. Topesa mama mula sengo, po yende mandobeli. Yende solusyo ya liboso deba tata simoki mbangu. Lele komi ngongala ngayi na yo. Kiso tosali solusyo tata simoki mbangu. Tata zobeta tola viva mama na ngayi. Ngayi mamo tata simoki mbangu zobeta la tola. Na lobi nini deba mama mungu. Tata zotinda biso bo limo mibeko misala. Alobe
azo bandela mokili ya zero. Tanga salaka mokili, ezalaka mai na mai, nzete ezalaki te. Kaso bi 2023 azo bandela mokili ya zero. Est-ce que na 2023 na tanga azo bandela mokili ya zero? Nga moto azo loba, nga na kozala na kati. Yo moto azo yo kangai. Na 2023 na tanga bandela mokili ya zero, nga na kozala. Yango azo tina ngai na yo, tozala makasi na mabonde li. Tozala bata bolingo, tokangana, tozala bomoko, totombola musala te kasi moko mbango. Mama Mwilu, akitisaki musala ya tata te. Atombolaki yango, atelaki pasi mwasa nzambe, kasa ndime nyoko ama. Abetama, pweta zelio kwa mutuya, ezera mapoka tata si moko mbango. Bongo lelo ngai na yo, tata pesi musala, tata lobi tosala. Tosala pweta zelio kwa mutuya, ezera lipo kwa mama Mwilu ya, na mapoka tata si moko mbango. Tuka kwa sepela. Mama Mwila sala ki malamu. Mama Mwila tosa ki. Ya mwala mwani tata. Apimila ki eloko. Ta kiti sala ki engu ya. Ya mwato woye mbaka. Kombo ya mama Mwilu. Bikeke la minyoko na biso. Eke tika la kosila te. Pweta sala ki malamu. Siki mama Mwila sala ki malamu te. Ndengala yoto vande wa te. Ndengala yoto solodi te. To pesa lokumu na mama. Oya mwani kibiso pasi. To pesa lokumu na mama. Oya beta mi. Pwete ngala yoto vanda. Tofane nisika oyu. Mama ya solution. Biso tozali ba solution li bosa tata simo kimba ukiangani. Ezali biso ba mama. Po mama Mwilu. Asele ki solution li bosa papa simo kimba. Tobaka la mama Mwilu solution. Ah mama ya solution. Na keno bolela. Togo tala ka mingi. Tamo susu. Tozoko sambela. Oto tozoko. Tozala kimfuka. Ozo mwona bana jete ki ba mama. Tozali ko kima. Tozali ko yena rep. Ba konzi bo yoka. Tinda kaba mama vato kitana rep. Bo tinda kaba mama babandela kakune sika mama Mwila zali. Yende molobeli. Tobo nisali kama mama Mwilu. Mutoko tomo la mama Mwilu. Ezalinga ina yo. Mutoko pesa mama Mwilu lokumu. Ezalinga ina yo. Muta mokilite. Muta mokilite nga koya. Ewa kutete pano balingi mama Mwilu. Teningi batombo li mama la bango. Teningi bapesi mama la bango lokumu. Eye koki. Siki tozo pesa mama Mwilu lokumu. Nala ko pesa lokumu. To pesa mama Mwilu kumwe kukina ye. Wete zali ye. Monsusu wa zali te. Tola mukana pongi. Tola la lisusu te. Le pensye tito mwona jete ki yindi sa. Badi dole nabine ya oyo to pesa mama Mwilu. Jete ki bo kangisilango awa. Bo senga di dole na mwana nyansu. Boya gozo ba resi kuna na biro. To kumisa mama Mwilu. To zala mama Mwilu te. Mama mususu azalite, toza bobele na mama Mwilu. Oto lobi mama molobeli, mama ya kimia, mama ya solution. Tatata mazo tala ba mama na ye, ba mama na ngayi. Po biso nde mama Mwila la kisaki. Alobi na kyoko zala pemeni ya tata, ba mama botala bana. Bana botala ba mama na bino, yango so mula musala nyosu tata. Azo kidize bana biso ba mama, po toza solution na ye. Pourtant, vous allez sur le sol, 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 Bana bonene ya mama Mwilu. Tola kisabana bonene ya papa Simoki Mbangu. Tola la lisusu pongite. Mama ndimaki na ya beta ma mwasa nzambe. Andimea beta ma nyoka masoka. Pwete lelonga la otovanda awa. Kiasa mama Mwilu. Soki mama Mwilu. Tenema la ye awa te. To pesa lokumu. Oyo. Eko kina mama Mwilu. Le 27 to yindi. Saka ndeto wumatakala. Na jete kipo zaliko kende. To yindi sa le 27. To pesa mame sengo. Ata 3 bis. Ata 4 bis. Mama zeya bisote. Muto li banda ko yato bana biso betra biso tolo. Biso neba tutoko banda ko beta tolo na mama Mwilu. Ndesi mabata li banda neba ko ya. Biso toto kumisi mama na bisote. To tombo yete. Nena ko tombo la yi. Nena ko pesi la biso mama lo kumu. Oya mwona ki pasa nyoko maki. Bonga la utovwane na titi oyo. Kwete ngala kwa kolo bana zwa place o. Kresa mama Mwilu. To tombo la mama Mwilu. Tata simo ki bangu. Akiti saka mama Mwilu te. Ngana to kita mama Mwilu pona ni. To kotika mama Mwilu pona ni. To la muka na likama mama Mwilu jete ki. To tala mama Mwilu. Sol sol abiso. E sala kala mapoko mama Mwilu. Seki to tika mama Mwilu. Tata simo ki mwapega ngani. Ako tika biso. Mama Mwilu azo tombo la mama tata.
ayende po na zotoma le tata ngana yo totombo la tata totombo la mama mwili toki ti sa mama mwili te topeso lo kumu e kokina ye topeso ner o e kokina kweta zali mama molobeli mama ya solution je te kito telema to telema le kwa mama mwili tous à la marque, tout le monde a maman Mito, ce que tu as, maman est jeune fille. A son père, sa maman, nous 200 francs. Na yoka mawa, 200. A son père, sa maman, nous avons mis son passe. Oya nyokoni, a saigne te la bako lata. A saigne te toko, attendez la roulette. Maman, la saigne la roulette. Tassi tombe dans son tambour. A son père, sa maman, nous 200. Na saigne la maman, nous avons mis son passe. Oya saigne la maman, nous avons mis son passe. Tassi corail est petit, grâce à maman, nous. Ce que maman m'a dit, c'est que j'ai dégoûté ça, je n'ai pas dirigé ça. Là, c'est maman m'a dit. Donc, comme c'est la chèque, tout ça, il m'a dit. Donc, comme ça, maman m'a dit. Donc, c'est le coup, il faut qu'il y ait des solutions. Il y a des solutions. Maman, il y a des solutions. Appelle ce que la maman m'a dit. Appelle ce que la maman m'a dit. Appelle ce que la maman m'a dit. Donc, c'est le coup. Oui, écoutez, il y a des gens qui sont dans mon sang. Alors, c'est maman le coup. Donc, on va y aller. Maman, il y a des gens qui sont nés. Aboti biso soko libisa lesi biso to pesa ye lokumu ekopina ye jete tyo ye Amae, soit le comune.
Deuxième vice-présidente provinciale ya ville ya Kinshasa. Mukolo ya lelo vendredi ezalaki mukolo oyo biso tokonaki tosala beko. Beko ya ba mama. Pour na préparation na biso ya fête ya le 24 décembre. Yango to sepela ki biso ba mama tosala beko lelo. D'habitude tosala ka beko tokendaka na matadi mayo. Kasi pour na lelo loko la mokonzi ya boule azali na centre d'accueil. Lelo pe na pokwa tozala kana rencontre na biso jeteki awa vendredi. Awa vendredi na centre d'accueil yango to mona ki so to lobito kene matadi mayo. Ezali musika ko zana biso pasi pona toko ta rencontre. Yango to prefera ki to stangana lelo to sala beko lelo pona préparatif na biso ya le 24 décembre. Message nina na ba mama ya ville ya Kinshasa oyo zotala.
na kombo ya tata mwana pe tata molimo mo santu ba mama nyoso tu ya ville province de Kinshasa ya liboso na pesi bino mbote mbote na bino to lemba te pona mabonde li ezala makasi makasi penza pona préparatif na biso ya le 24 décembre to bonde la makasi et surtout pona ba Bouta na biso o babimaki libanda ya province ville de Kinshasa pour la sensibilisation ya fête ya le 24 décembre pe ntitsani ya fête ya le 24 décembre tozala na mabonde li makasi surtout to bosana te bitumba oyo ezali na est pe na nzela ya bandundu érosion oyo esalami na nzela ya ya Congo central. Congo central batu ebele bakufi ezali pasi to bondela makasi nzambe asalisa biso nzela wana esila pona le 24 décembre biso nyoso tozala na nkamba Yelusalemi toya ebele tokende nkamba Yelusalemi tokende komi bomba ya mwana kaka nazalaki na yango na kombwa tata mwana pe tata mulimo mosantu ngai kombo na ezali mama kia kuluvuma Marie Jeanne nazali deuxième vice présidente générale ya GTK groupe théâtral kimbangiste biso to ya kimta depuis 10h tozaki na beko ya ba mama pamba te to yebi na lingomba na biso ete mama nde mutu apelisaka moto libonde ya mama nzambe ayoka ngo noki ya biso ba mama to longisaki ete mikolo mwa lelo le vendredi to kenekena matadi mayo mais spécialement na ba vendredi mikolo yo to sala ka beko awa pona préparatif na biso le 24 décembre pourquoi to sala ngona centre de ke to moni ke ko ma ba mama na matadi mayo ko longola ba kuna ba ya na rencontre et pa ya papa vendredi et ça passe to se pela ke to sala ka na centre de ke to sali beko esili to vandi na poka to kutana papa na rencontre normalement lokola mikole pusani vendredi a suke zali lelo to sangani to tikalika na beko mususu o to kusala biso nyonso na matete ya butu ya lobby na ba beko o ya ba paroisse o ya matete za mukoloni eza lobby samedi wana ezo sangisa biso nyonso jeteki ya mukili mobimba te direction générale provinciale nationale na ba do ba konzi ba kontinyonso o toza awa na ville de Kinshasa bana te kaka ba konzi to kozala lobby na matete na butu ba beko mosu e ba konzi o to bengi ba konzi tango to lobaka direction générale eza ba to nyonso ba yaka réunion a to na direction générale proprement dite do papa si konzi na balandani na e to ye kozwa direction nationale papa grand père na balandani na e direction provinciale papa makola na balandani na ye a part bango to na ba chef de zone to na ba sectionnaire biso anglobaka bango nyonso direction générale mama azali mutu moko ya mutuya nde to tuko mona mama ntilulu aye a mama reverend biso to ali ko representer mama mwilu do mama kimbangisi en général azali mama o esengele ami memia awi ko tambwa n'importe commenter et là teli na ye comportement muta koswa na swanate muta bitumbate muta ba réponse ya mabete esengeli komi peto la mama mulu aki mutu ya patience mutu ya komi kanga nzoto muta ko se respecter makasi biso pe siko foto la na lokolo ya mama mwewe et puis mama ali mutu ali soutien de l'église mama nyonso kimbangite ali soutien de l'église yene muta ali ko pesa renfort na lingomba ko pesa papa maboko ndetina ya mama yango wana ba mama ya jeteki esengeli to se comporter ndenge mama mwilu azalaki comporter mama mwilu biso foto adoptango pona kopesa mama mwilu loku na jeteki ya mokili mobimba wana to si to lobi deja ebele.
pourquoi oh maman révérende Tilulu maman présidente a il y a Afki il est même d'aller visiter Bisso tu sais pas les macas tu vas venir ensemble en tout cas maman tu sais qui tu défilé malobana ya ko l'Elisabeth j'étais qui ya ko encourager Bisso était Bisso ba maman tu vas aller représentation à maman moi et c'est que tu vas commencer la mercredi na rencontre à mercredi tu vas arrêter attends tu vas avoir activité mususu le rôle à répétition mais il faut bander à pekuna on a voyé répétition donc maman nous soit bien ami maman le rôle à Bisso na j'étais qui a invité Bisso chaque mercredi à mon présence Bisso on a rencontre maman moi Merci.